Mauvais souvenir depuis Nabanda A. Chez Biso Télévision, Souka. Musala na biso eza musala moko difficile, mais okoki kozwa journée mobimba ozo tourner et film ntango ekobima bafan na biso bato na bandeko na biso batalaka biso ba critique na bango, en tout cas et ça la kanga vraiment bien te. Chez Biso Télévision, Souka. Ngai na osenga na bandeko na biso o batalaka biso bopesaka biso ba remarque o eza na kati ya musala na biso pour que to améliorer musala na biso. Chez Biso Télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo. Chez Biso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Chez Biso Télévision, deuxième vitesse. N'hésitez pas à liker notre vidéo. Et si vous êtes nouveau sur notre chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche des notifications. Chez Biso Télévision, Souka. Ouais, ngai comme na ngai ezali Tusevo Tsadiswa Branly. Donc nabotami na famille à 8 personnes, 4 filles et 4 garçons. Totikala 7 parce que moko na biso atika biso. Branly Tusevo azali orphelin de mère, papa Zali. Voilà. Parcours na ngai ezali vraiment moulaïté. Parcours na ngai na bandi théâtre et pas ya Papa Ndombolo on a pesi mbote place azali. Papa Ndombolo azalaki artiste ya président na biso Mangwaou. Et tant au groupe ya président Mangwaou et Kabwanaki nde Papa Ndombolo asalaka groupe naye chaque mokili mobimba de Papa Ndombolo. C'est par là nde tellement azaki pe vient na biso à quartier tozaki avenue moko na Kasavubu et nde azwaka biso tokomaka au travailler. Tango na koti epa ya Papa Ndombolo tobando travailler et komaki na moment moko tobandai kosala bagag. Et au salako, bagaga ngopele kaki na ngote, to bando saka ba spectacle na ba école et tout. Après, na yo va na ngana ndaku, après cameraman o bandai ko filmer biso. Ko mususu na ekutani na nzela alobi na ngabo ozo sa ni na bisi bon. Jusque là na osa na elote. On a ngana comment filmer groupe moko boye nouvelle vague ya mama vie ya bani. Nde apesa nga adresse na kenda pe kuna. Bayambanga pe kitoko donc ben voilà ti lelo nazana groupe nouvelle vague ya mama via nzambe asalela biso déjà ebele du fait que azo battre la biso déjà azo pesa biso souffle de vie nzambe asalanga grâce na yeba na moi mukie na moi 2 personnes oyo bayebinga tangu nazaki na monde ya art tamusupe na ebanaki te et nzamba salenga grâce na ekota monde a et batupe bayebinga moi 2 personnes ben voilà donc na ba biloko mususu nzamba salaka tozaki na ba elo côté et nzamba sali biso grâce lelo moi position pe ya moi mukie tozo bunda na vie ndenge zalaka comme d'habitude et loko ko bakisa na monde art ezate parce que nyonso aussi esalama et nyonso si esalama batu basala déjà nyonso donc eloko o ngai na ko bakisa na art ezaka apport nanga
ezaka Brunly Tusevo na art azalaka te nde Brunly Tusevo aye ko apparaître na art. Donc eloko nga na ko bakisa zakaka apport nanga quoi. Donc voilà pour na obakise eloko te nyonso si salama ba nyonso si salamaka. Donc soki eza na eloko na ko bakisa impliso na ko apporter na art ezaka ngai. Mauvais souvenir depuis na banda art koyebana eza pasi na kanisaka mingi koyebana mpona koyebana il faut osala vraiment ba effort pour que moi 2 personnes 3 personnes bayeba yo. Eloko mosusu esalaka nga pasi na art musala na biso eza musala moko difficile mais okoki kozwa journée mobimba ozo tourner et film ntango ekobima bafan na biso bato na bandeko na biso batalaka biso critique na bango en tout cas esalaka nga vraiment bien te critique na bango omona ose sacrifier po osala eloko po osepelisa bango et na suka nango otala commentaire omona kaka commentaire moko boy na ya kofinga surtout kofinga en tout cas eza malamu mingi te ngai na osenga na bandeko na biso o batalaka biso bopesaka biso remarque o eza na kati ya musala na biso pour que to améliorer musala na biso au lieu la que ya kofinga yokutu boy c'est pas vraiment bien et ça la ngai vraiment pas si to boyaka remarque na bino te to boyaka suggestion na bino te mais du moins remarque na bino na suggestion na bino ezalaka na kati ya musala ezalaka vraiment te na vie privée ya bato otokofinga eza vraiment malamu neti préférence côté kolia Brunly Tusevo alingaka loso na madesu wana penza atakutu musuni ezate donc loso na madesu na koliango avec appétit et ya mibale alingaka fumbwa donc biloko na lingaka yango wana côté basi Brunly Tusevo azana goûter ndenge balobaka goûter ozala pembe azala mwindu azala mukuse azala mulai ezana adage moko lobi la beauté d'une femme c'est pas la beauté extérieure mais plutôt c'est la beauté intérieure. Donc moi c'est la beauté intérieure qui m'intéresse vraiment. Donc ozala oza pembe ozala oza mwindu ozala oza mukuse ozala oza mulai donc soki beauté intérieure na yo e attirer ngai donc voilà. Ezala moi pasi kotanga kombo ya mutu mais ezala vraiment kalaba 2001 2002 2003 je crois si je me trompe pas mais eza bien te ya kotanga kombo ya ndeko tango mususu akoma pe déjà na engagement na ye tamsu parti oyo tamsu nga na oloba epa ya mutu na ye to mobali na ye aloba yango te ngai soki nalobi na loba yango ekozala vraiment mingi te ko risquer na créer ba problème na foyer bato pour ne pas créer des problèmes na foyer ya bato je préfère mieux garder kombo na ye mais ye moko place azali soki atali émission en tout cas ako comprendre vraiment o nazoloba donc voilà en tout cas na bato nyonso oyo balingaka biso pe tolingaka bino tozosala mosala okaka mpona bino epuis mpona kosepelisa bino ndenge tomesana baremarque na bino basuggestion na bino toza nango mposa mais toyeba façon nini ya kosala biso baremarque tosalaka mosala oyo tozoganye eloko ya malonga te on travaille beaucoup mais tozoganye moins pona kaka ko satisfaire bino bato oyo bolingaka biso pepi bato oyo bino botalaka biso na retour bozongisela biso pe maloba ya kitoko na makambo ya kitoko olezala ya kofinga na commentaire moko
je sais pas si on a bien en nini ba commentaire moko kaka. Donc voilà, bossa la biso ba remarque oyo eza approprié pona musala pour que tout tambousa musala na biso kitoko. Na batu tout o balingaka ngai na ba o balingaka ngate, en tout cas ba remarque na bino nazozela bokoki ko contacter ngai na plus 243 89 79 12 935 89 79 12 935. Voilà, je vous aime. Malgré le confinement, on est toujours ensemble. Tous se protéger. Maladie est autant molatée, mais biso batunde tous autant sa maladie. Tous se protéger. Tout le temps, il faut que sokola maboko, ko bomba, ko lata ba cache-nez et protégeons-nous. Voilà, merci.